Bienvenue mesdames et messieurs à ce numéro de votre magazine Actubuzz. Tous les plaisirs pour moi de vous présenter cette émission axée sur l'actualité politique, économique et sociale en République démocratique du Congo et même à travers le monde. On va aujourd'hui faire un peu quelques pas en arrière pour parler des dates des 16 et 17 janvier qui nous rappellent les assassinats de Mouzé Laurent Désiré Kabila, ancien président de la République, et aussi de Patrice Emery Lumumba, ancien premier ministre, les tout premiers d'ailleurs, après l'accession de la République démocratique du Congo à la souveraineté nationale et internationale. On va aussi aborder la question de l'union sacrée avec cette dissension observée entre les pro-Katumbi et les pro-Félix Tshisekedi. Et pendant ce temps, Jean-Pierre Bemba s'est tu, il ne dit mot, on ne sait pas la position du MLC. On va tenter de décortiquer cette question et puis on va chuter avec la fermeture du marché central, une décision prise par les gouverneurs de la ville de Kinshasa, Gentini Ngobila Mbaka. On va tenter donc d'analyser les contours de cette décision. Est-ce que c'était une décision réfléchie? On en parle au cours de cette émission avec l'intraitable Serge Kindomba, qui je m'avais dit, Mbote Mwana Mboka. Mbote ndeko yove mbote na bakongomani nyonso oyebi yango ete mokonzi mboka autaki kozwa mboka oyo akabaki yango na maboko Nzambe. Alobi ete lolenge Kabila na Olive Lembe na motema likundu baki nango basaki accord na Satana ete Kabila na Olive Lembe bakoki kokoma ba milliardaire mais bakongomani bakobonga te. Et puis na 18 ans Kabila des entreprises Paris Foot na Winner yango yaki vraiment important que Félix Tshisekedi asa nini azwa mboka o ensemble ye na molonga nini mama Denise Nyakero bakongomani bali kobenga ete ambulance aka no secours na via bakongomani ya ali kunde bembete lokolo Olive Lembe ba recommandaki mboko bazongisaki yango na maboko ya Nzambe yango na ko sala ata losambo moko ya mokie yawe sala Yawe sala Kabila kufa sala Joseph kufa s'il vous plaît. Dimension, on a dit. Dimension. C'est quand même une personne humaine, père de famille. D'accord. A mérité respect et considération. D'accord. D'accord. Au niveau sengeli liwa publiquement. D'accord. Hervé et sengeli na bino ko ebelo komoko. Kabila tango abomi aussi mukende abomi en cachette te. Abomi en public. Kabila tango abomi Thérèse Kapangala abomaki en cachette te abomi en public. Kabila qui est plus loin. Abomi Arma Tungulu akangi ne ebembe ya moto. Pasi wana yaya Arma Tungulu abande kosaba démarche pour na liwa ya leki na ye. Kabila abomi ye. Et suki wana te mama Arma Tungulu akufi pour na souci ya bana na emi balo Joseph Kabila abomi. Ndenge nini yo koyebisa ba kongomani o bali ebele. O Kabila nyokoli soki biso dosali losambo. Bible l'opinion, tout ce que vous demandez en priant, croyez que vous l'avez reçu. Toi, 75% de Congomani, oh, toi, Joseph Kabila Koufa. 99%, toi, le bien te bakanga Kabila na CPT, mais en Amboka, attends, à 18 ans, na etani na tika ebolo kwa makala. Et puis 35% de toi, qui réclamé, Olive Lemba ça l'accident. Yo, ko pekisanga lo sambote, soki Kabila kolande la moto ya kofunda. Et c'est que là, l'andaga Serge Kindomba, j'assume mes propos dans le bakango mille fois. Et ali que motema likundu te pona bandeko ba Holanda biso. Kabila bomisi batokoni boni. Nani ayebi te ke massacre ya este ya bakongomani obali kokufa. Kabila ali parmi bato ba finansaka makambo le kakakuna. Ye moto entretenir eloko batango fo bando sa kuna pona koluka ba minere. Siko soki biso to sangani ba to tikali. Ndenge tozo mona azana bomo eso sa biso motema passe. Et sengeli akufa. So bolingi prière pour Kabila kufa. L'église ezali. Mendeko bongo ali mabeso que na sala ngona etando ike boke na l'église. D'ailleurs les lieux vraiment appropriés. Bon lokolo lobi na ngato kende na église nga na sambela ka yango tongo midi pourquoi ensemble na bandeko na nga président Daniel na seye pakolami ya mosana Nzambe monene yanguye avec Pascal Mukuna yepe ali na même dimension na biso spirituelle ya losambo zo sambela ga tongo midi pourquoi et puis les sous na seye ya bénédiction ya mosantu Etienne Tshisekedi wa Molumba. Très bien. Oh, les lots tomboliers dans la même dimension dans Saint-Pierre. Très bien. Alors, Ngobila a vu une décision au marché central. Zando va délocaliser marché dans plusieurs avenues à Kinshasa. Alors, finalement, Assemblée provinciale, silence radio, on a dit honorable Mike Mukeba, il y a une décision qui est déjà prise plutôt au niveau de l'Assemblée provinciale, mais malheureusement, la commission va équiper dans un rapport comme il fallait. Alors, les lots. Zando Kanami, maman délocalisé. Gentini Ngobila, la union sacrée, vous protéger déjà, vous continuez dans la commission et travailler dans la base de Kwebo. Finalement, sort, il y a maman ou babik, sa famille, on kaka na Zando. Papa,
ngai nali kobanga te natali caméra pona koyebisa mokonza mboka union sacrée esalami pona eloko babengi kombo nango peuple. Nalikanisho Félix Tshisekedi aki nango na vision na ye etumba na ye ya le peuple d'abord ye loko alobaki ete moto ali na centre ya makambo nyonso et non loko abokonzi ali baba ye le 40 voleurs ya Kabila o bazantini ngobila ba bénéficiaki na yango boni moto union sacrée abengani tant que lobi union sacrée ali peuple ngobila mokolo mokonza mboka zo inaugurer baso de mouton batie atanga discours soki kaka bandi ko baboba kongomani bagangi moibi Kinshasa bosoto moto bakongomani ba wolola lokwa ngobila ali te doningi kolobete ngobila na union sacrée ali na place te yondo kanisi bongo te mais ali yango na réalité il avait confiance au chef de l'état la preuve même ba continuer na équipe et composé na le chef de l'état n'a pas d'amis confusion ngobila ali nango yango wana na bato bali ko bomba ye yango to ali ko interpeller mokonza mboka aye ba yete to ali na badongolo misolo kwa ngobila soki lelo échec ya ngobila Félix Tshisekedi ba ke to boyen zone opinion parce que komi ko loba mete Kinshasa zo kufa solo patronage à Félix Tshisekedi soki ye moto ali ko bomba monsieur ngobila parce que autaki ko beta tolo ayebisi ba député que j'ai 30 députés provinciaux on ta ko sanga loko ali te assemblée provinciale ici na bomi yango ya Kinshasa bali na nzela ya kobika te na ko imposer ali volonté na ngai et puis na ali na bénédiction ya mokonza mboka yango na biso ngobila encore pour la dernière fois atika kill de personnalité na komba Félix Tshisekedi na monoko na ye sinon te bangunza bako s'enchanger na ye alinga te toko za bakimbiki nkuyu na makambo yo ke bilan na ye même Félix Tshisekedi abenga na ye poto koko betsa mbula ya 14 jours pona ko benga na ngobila atuna kimbuta oyebike bitumba msudo bando bunda na kimbuta yaki na dimension spirituelle toko olala pena na nenga butubu to fini kimbuta poto reverser une opinion donc alinga te to meme na dimension wana yo na nyoko libiso wa ba ko beta biso na ba gaz banini mais kasi tango biso to sengeli Kabila prier losambo aliwa ndenge azofanda na Congo ndenge ali na bomoi na ba milliards ya zui toujours se pelate yo moto liboso côté le mela biso lobi hote ndenge liboso sa prier en public to lobi te et sengeli ko sambelela ya kufa po mboka ope kwezaka na ba prophète politique bato bayaka lobi ke Kabila ko kufa pe salame nete ndenge to tatoli ete non tite 2021 ko sila Kabila ko chaka suma ko na Kinshasa te et puis le seul moyen ko benga na Kabila libanda Congo e ko za mokolo dika pe na kolongola mboka kolongwa Kinshasa po kende na Katanga yeba ke mokango soka comme le lobi nango Kabila kangi bisaka asani na ke mais na ye na motuna na ondeko faiblesse na biso ya lini lelo na Kinshasa faut ko reconnaître yango un moto ali na moto à Kinshasa ali na vision te de deux, ngobila c'est un gouverneur incompétent. Soki akutani na ba député abeta kobeli somoko. Ndenge apesa ka mokonza mboka ba chaussure. Ndenge ye moko alataka chaussure ezo coûter 15 000 €, ba costume oyo alataka. Kipombo ya kanango kiboyika. Avant d'aller na Kinshasa. Tantôt akei na mikila poto, tantôt ali na kati Afrique du Sud. Donc vin na ye yango wana. Bokei kopesa Kinshasa, moto akokamba Kinshasa, c'est un homme d'affaires. C'est un monsieur oyo atikalité ko fanda yeba ete soko tuni ngobila nini sengolo sapo na Kinshasa ali nango te mais siko tunanga ali nini ndeko tango ngobila zo mokano wana 4 mois passés ngobila utaki ko bomisa bato na zando monene bato ngai na ali koloba ete makila wana ali na maboko na bango non seulement ngobila mais bino pe bapanzi sango pourquoi bino bapanzi sango bobomba ngobila lokwa botuna kai motuna teke yo après ko bomisa bato na yumbi oye lisusu obomisi bato na Kinshasa nde ngobila sani na vimba et puis akei plus loin abengi su bapanzi sango pona koyebisa bango lobi soki boboyi na makambo zando sala mokili na yo soko okangi miso mwana yebe longi ngobila te otuni enda na zolo baboye akoyeba te que c'est un dirigeant akoyebi soki papa ça c'est un bandit o ali moto azo mériter ta kamba mboka parce que akoyeba kamba mboka te loba azo kamba mwasi na bana na ye tango moto azobima po alobaki oboyisa mokili na yo je me demande est-ce que ngobila ali na temps akoki koédike bana oyo ya ye devant bana na ye se comportaka de la sorte tu ali ke bango lokwa bali na conception ya mabe basala biso ndenge abandaka na yumbi yango mpe alingi abanda yango mpo ayebi ke na suka akoimpose peuple contre le peuple ngai oyo lelo nde nalibo nali menacé alobi ete ali na assemblée provinciale ya tous les 24 communes na kati ya libenga na ye azwi meme bapanzi sango tala mboka ndenge ekufi
na leki na etandoike journaliste obi nanga awa komeka kolobela makambo ngobila te pona nini soko lobi ya ka moto moko misika ka rankine surtout yo eloko tika na yo osamba naye yeba ke moto yo so bundisa ali na misolonga na obi papa na ngobila na kabila na naki milliardaire c'est yaki kabila te na ngobila na kabila na yaki na pouvoir c'est yaki kabila soki na tango kabila bakoko bomangai na bana koti boloko na koko bima kabila bominga te e bongo ngobila ko so ngisanga sima na etumbo na zo bunda ndenge na tambo akaboy na ebike soki lo bakangi ngai na moto na nga déjà na ebike na sai nini na bundeli mboka etumba na ngai sai nini jouissance mais ndeko ya faiblesse na biso ali ensemble provincial à Kinshasa avant ko kanga zando esengela ki débat wana sa nini eleka na niveau ensemble balobi décision là qui déjà avalisé na niveau de l'assemblée provinciale mais kasi yango na lobi na yo monité azoyembisa biso alobi ke ye ndenge ali wana kolakisa biso akosa makambo na kanza yango wana biso toyebisi pe ba mama na biso zando est égal à 30 000 familles zando est égal à 30 000 personnes batekaka bato wana nyonso tu kabila tiki bango na chômage bato wana nyonso tu ngobila contribuer na misère na bango lelo tokolinga te ba mama ya biso o bakomi kolela na kombo Félix Tshisekedi po ngobila na monokonezo be Félix Tshisekedi tokolinga te ke ba mama wana ba associer échec ya ngobila ba associer incapacité ya ngobila ensemble na likaniso Félix Tshisekedi ali nango pona mboka donc esengeli na mokonza mboka na moto azwaki lwa koyebisa biso ete déjà moto akosimba ba gouverneur ali te ya pétition ayeba ete bana Kinshasa bayeba ete bana Kinshasa bakaneli ba député professeur tous les 24 communes ndeko yave yeba yango soko akana commune na o ali na député lo bana bango c'est le moment bana Kinshasa balobi soki zando ya monene lokwa ngobila bi ali boyka akoboma biso su ndenga bomaki biso liboso oya tuwe koza koleka ke makile tangi pona kokanga zando beba ke koza na moto ba député et puis ndeko ya pardon pona citer na makambo wana yo somo na moto alobi ki akangi zando monene po tinda bato na wese wenze ya kan lufungula wenze ali en face ya rai pembeni ya Académie des Beaux-Arts wenze wana ya Kalembelembe zando ali na 30 000 personnes wenze zali en face ya Académie des Beaux-Arts écoute quand même pas 300 personnes est-ce que moto wana ali na vision ali na likanisi to ali ne loko babengi séparation des pouvoirs n'habite mais sengobila batindi ete na mission contre likaniso Félix ali na ngoya union sacrée et ndila ali na mission accomplir l'échec pour bato banda ko ba Félix Tshisekedi mais le kutana biso to ko s'en charger na ata kwa sombi ba député nyonso ayeba ete ano tito sisa ngobila ko kangisa biso soka raté ko kangisa biso akobomisa biso et puis na lobi soka réussi ko kanga zando ya monene biso to koti bitumbo na niveau spiritualité déjà les 20 mama ndeko nanga na bina yo biso to bisi ba mama tozo sa masse pour ko soutenir ba mama bana nyonso wa Kinshasa bandeko na biso nyonso kabila na ngobila batiki bino na chômage o ba mama na bango babokola ka bango na ndeko to ali na mboko ali zando wana monene ezwaka taxe ezwaka impôt raison na ya lobi zando ya salite tuna ningobila Kinshasa bobimbe ali salite ayaki une opération kini bopeto nzela nini kei etika no bena balanga nzembo le même ngobila aye sokola commune na yo nzela nini kei aye Kinshasa zani epela minda botuna ningobila nzela nini kei ya moni lobo ali boso ko cha bopeto et ali zando monene et ali cop ali nango marché aki nango na balibanais a rompre marché wana azui marché na ba nigérien pona suka aya sani na matisela ba mama wana alors ba mesa wenze et puis ba benga na bango balona ba magasin mosusu lokwa aye asaka ba faire alinga bomba ba faire na simelo kwa na do yebisi yango mokonza mboka lobi tokosa masse soki moto akufi na Kinshasa na maso tokosa pona ko soutenir zando monene yali na moto angobila et puis tokolemba yete tina suka po déjà population saki nini awolola ki ayebisa ki ngobila na union sacrée wali na place cité na motema ya population. Dernière question va tous au membre ya union sacrée ba députés provinciaux baze belé otomona ba tchama kelele awo jinde ko mai mkebai otangi ba mbondi ba Peter Kazadi ba député nyonso wana ba tchama kelele na TVA bazanki wa putain ngobila zo décision o ya Kazan ngobila babenga gaé patron soko yebite tango nazo ebisa bana Kinshasa natangi komba motote na boyi ba polémique mais tokoy ko liki ate na assemblée provinciale wana tous les députés provinciaux ya 24 communes mon côté ali libanda yetumba ngobila na bo ngana bande ngai na lobino na bo na bande ko kanse de bali na ngambo ya peuple nzokande na maka yo okite bango ba komikaka o ndeko kindomba yo ndenge ni wakana union sacrée mais
o critique ngobila wana moto azali ko yebisa nga député abiyo yebite ke ngana sungola tangi ba kombo te na lobi na yo tika ninga moko na koya na ba kombo ya bato tangi yo yebite ke ngobila ali ensemble na biso na kate nyosa kenga na bio siko union sacrée nde komi lokwa chèque à blanc o autorisé ngobila ko boma Kinshasa biso do lobate union sacrée to kota ki bona vision Félix Tshisekedi mais soke réalité ndenge to koti na kate union sacrée donc biso to ndima bato lokwa bangobila donc atazo sa mabe to bomba ye pona nini union sacrée lokuta et puis nga nazo loba na butu tango na lali ndoto na lotaki ekumbaki national Tshisekedi wa mulumba tango apesi nga fei na biki yaki message monene grand espoir ebisaki nga biba to muso esengeli bo supprimer bango na kate union sacrée po ba ko accomplir vision à Félix Tshisekedi te ya liboso ali moto lokwa ngobila ba député provincial wana ndeko na nga Hervé Faute ali ya bango te Faute na ko compter te ye bango ba la kandi bera bango na ebiso ko compter mbonza mbonzi te kuna bato babunda ketumba ya mwa moke ya koluka changement ya li obende ko Mike Mukebai ozui mwa moke ndeko Magloire Kabemba na mwa Peter Gazadi mais bali lelo na faiblesse moko ya likolata bango ali nene bayebisi bango ke bino na ngobila boali na même eloko kombo eloko wana union sacrée sikoyo elobi ke union sacrée yali lisupo na intérêt ya bakongomani te donc lokwa nga ndenge na liboye na koyeko ndima mpe ke un jour Kalef Mutomba ye na union sacrée na bosani ndenge Kalef abombaki ngai oui bosabe ndenge anyokolaki bamama na assemblée nationale soki aye na union sacrée donc bokoki koloba esu makambo ya bosape te me ndenge aye bakoboma biso 10 mende amoni obe moto moko donc moto akoki koloba lisu te ke mende ali moto mabe wana toboyi politike wana bayebake bakokutana na biso soki bango bazwi union sacrée yali loavage elamba na bango bazwi union sacrée lokola bouclier na bango bayebake Félix Tshisekedi ba ali na ba fumi rouge na yebaka ba fumi rouge ya Tshisekedi bakipaka te bango badefendaka oyo yali bonheur ya population ndenge tobanda koyebisa ye boma libala FCC na cash ndenge moko mpe toali koyebisa ete na kate union sacrée bato lokola bangobila bokoki kotambola ensemble te donc ye boyebaka zwi nde chèque à blanc eloko ya nini ya koparene bacrime oyo ya kosala na kate ya Kinshasa union sacrée bovante biso union sacrée lokola canal par lequel solution eroya na ba problème moto zaki nango union sacrée ezaki voix o ekomemela biso paix ekomemela biso bonheur mais bandeko ensemble pour les changements o bayaki na union sacrée balobeli biso noir sur blanc que union sacrée na kati mamba peuple d'abord ezaki kuna ezande partage ya gâteau yango eza ko expliquer retrait na bango na kati ya union sacrée Serge Kindomba bandeko ensemble pour les changements Moïse Katumba la Kinshasa a ba négocier na Félix Tshisekedi y compris Jean-Pierre Bemba subitement tout le monde a blocage plutôt Masolé Katani Katumba vu avion à Zongi Lubumbashi et après bah lieutenant nae bah dit qu'on ça la révélation comme quoi union sacrée c'est vraiment une coquille vide vision exacte na kati objectif exact idéal exact alors président Sangisi ba na kati union sacrée kaka pona au Kabola gâteau ni bomesa na kobenga to union sacrée c'est vraiment une vision au ezana makanisi ya ko changer Congo ya liboso eloko esengeli na ebiso ete union sacrée ezali eloko oyo mokonzi mboka atongi yango likolo ya souffrance ya population likolo ya misère oyo Joseph Kabila imposaki na mboka na 2 ans ya mesure de grâce oyo Félix asalaki na bato ya Kabila mpona kotala ete soki bato bakoki kose convertir bakota na nzela eloko tobengi bolingo ya mboka au Congo nzoka nde bato wana balobi te biso na enseignement toyekola na Kabila tolingi nyonso mais sauf bolamu ya bakongomani tolingi bolamu anemi tolingi Sadara ala na bandako Sadara lia meme mbongo na moko ya campagne lelo yo PPRD bauti kobenga na bango kuna na Veni Pumbo na Gombe Sadara lia mbongo alwaye panda inane ni solo wana nzela ekende banaka te leta bengani bango tala bato badi na motema mabe PPRD pesi bango nyonso me bali incapable même akopesa PPRD siège bango bali na bandako bakoma tina ba bureau privé motaso mandako mobimba na Gombe po amemaka ba makangu kuna me bali na vision politique ite akosa nini ya koluka kopesa même siège à partir de niki kotalisa na mboka ete boyeba ke PPRD yaki construit sur base eloko babengi intérêt ya individu babonga siko confusion ya nini tango Félix atali ete na 2 ans totambo na bato pona nzela peuple te esengeli kozonga na peuple nde Félix asani na zwi likanisi o tobengi ya consultation eboti union sacrée finalité nango union sacrée c'est quoi ndeko na ngai
esengela bakongomani bayeba union sacrée objectif na yango ezali kombo nango peuple congolais mboka oyo ndenge Kabila akundaki yango pendant 18 ans esengeli tosekwisa mboka oyo union sacrée cahier de charge nango kombo nango Congo cahier de charge mosusu union sacrée eyali problème à lotiliki eyali problème à mai eyali problème ya este ya Congo bakongomani bali kokufa cahier de charge mosusu union sacrée kombo nango eyali social ya peuple et puis ba caractéristique ya union sacrée tango basangani kuna ensemble ya lité tango basangani kuna MLC ya lité tango basangani kuna IDPS ya lité basangani tout autour yeloko babengi yango besoin ya cause yango kombo nango Congo yango moni biso tolobi ete priorité entre élection en 2023 na social ya peuple congolais social ya li priorité koleka élection pourquoi na kota lisonde kolangai est ya Congo lelo soke komi na kimia yali avantage yali esengo pona bakongomani nyonso po bakoma kotombokela biso babiyo le kakepa Hervé olobela kobe makambo na bino ya Kinshasa contre Ngobila mais awa ata bandeko na bali kokufa okoma kobosa na bango yango lobaki te na bosa ni bino te tokolemba te na etumba yango nde likaniso Félix Tshisekedi akinango tango abengi bakongomani nyonso baye na kati kuna Félix ali nzambe te nzambe moto ali na makoki ya ko créer moto de Hervé Félix a travaillé au ben na bakongomani oyo ya senini akuti to sangani to lobi pona besoin ya cause total la combat cause yango Congo mais na koyanola yo na mayo bato ensemble bali koloba tango Félix asali union sacrée Kabila keli na Katanga sinalobaka na yo awa ke na kombo ya général John Numbi rencontre esalamaka entre Kabila na Moïse Katumbi na John Numbi na kati ya mesa bato wana misato na ba source d'information na ngai John Numbi asali ete Kabila na Katumbi basa nini bayokana et puis na masolo babetaki lokola John Numbi a dit que Katumbi c'est un grand tribal Katumbi alingaka bango na bango banilotique Katumbi mtakena osunga batu partout tout le monde tribal ndeko na ngai ano osunga na ba Kivu tikana ya na makamba Katumbi tikana ya na makamba Katumbi moto akipaka frontière te na mboko au Congo kombo na ya ka mama Denise attaque ekolo te oki yango ndeko ya fe baye na makambo na bango ali koloba wana tango bafandi na kati ya réunion Kabila obi na Katumbi yo salanga mabe yepa obi yo salanga mabe te babimisani kuna makambo ya misolo ndenge ni Kabila adetunaga Katumbi adetunaga misolo ya Kabila ope koto ote motapesa na information mabe eyaka Katumba mwake iye moto anga kosa kisongi po kabola Kabila na Katumbi de John Numbi abisi bango abite to bosana tota siko loko babengi kombo nango Congo na réunion na bango tango basali John Numbi loko aki moto mapinga Kabila tali alobi te na koko bimisa John Numbi te akende kosangisa ba député Kabila tindi chef coutumier moko Kabila ga mabele à l'époque mabelo apesa ga yaka ministère ya mine kombo na Kabwelulu Martin abina kende sangisa tous les députés les élus tout tendance confondue ya Grand Katanga y compris na mama leki ya Joseph Kabila Janet Kabila pe aka na kati donc réunion salami ka minke réunion basalaka o Katumbi asaka yaka déjà makambo basolola ka Kabila na John Numbi Shiko Kabila moya kotinda John Numbi po sangisa bango ya lite po bato bakobenda bilili boni en général aliko s'ingérer na makambo ezali ba affaires civiles ya ba politique c'est que ya kana camp politique tikana sisa likanisi nanga et c'est que ba kongomani bayeba yango bien ndé aye kotinda chef coutumier au Kabila ka ministère amina fanda bozu continuer zo to Kabila Kabululu akaiba sangani na présence ya mama leki ya Joseph Kabila Janet Kabila ba sololi na makambo te mama leki na tika yoso mona lipasa moko botami na yo waboka muswa botami na manono tika ni makambo lokuto yebi yango ali mopanzi sango Janet Kabila ali na 55 o ali na 47 ale bato bongo yo bina biso ba mapasa bakana mboka ni mapasa modèle wana ata bato ba Holanda biso ba biki bato batika ko za mapasa te soko tali longia ya Janet Kabila ye ali ne longia mikolo ya Joseph Kabila na ye pona kosukisa nde ba ko sa réunion Katumbi abisa bango biloko mibale abina bango alobi ndenge na liawa pepe ilungi sengela sa nini alongwa mais biso loko to sengeli to sala yali pona makambo tali pa Congo mais tali province ya Katanga na kati wana ba député musu batombo kaka
Bobi me boni moto ache Congo na centre te nenge Félix Tshisekedi azoza moto na Congo liboso mais ya ache Katanga nde liboso asuki wana te loko Katumbi ali na conflit ye na Kabwilo abotole leadership pour le bango ti Katumbi ala gouverneur 12 ans atikala jamais kotonga ta siège ya assemblée provinciale na Katanga wana Katumbi au Vital Kamera Koumisa Awa. Ndeko Hervé. Soko ye Mekasina Lobina. Kolanda tuna nabi bon solo pas Vital Kamera kaka so lobi bonjour. Otunie na kombo na yo loko akokoka ko bomba kombo amida te soki batunde stati na yo ya kanini akobiso ta civil nanga na ali marié molonga ni ya mama amida wana bo solo nyonso to tikali ya kobe lokuta yoka siko na ya yoka na ya siko na rapport ya lipo na kota sala ba kongomani ki ya Moïse Katumbi tango basangala lobike na zokende Kinshasa mokota mboka benginga aye na Kinshasa. Le quoi est qui n'a cahier de charge dans la sanction des députés à Grand Katanga, bagi tozo primature na ko remplacer Pepe Ilunga. Tant voyez Félix Tshisekedi a bengi. Abi na Katumbi. Tozo solo la Congo. Yebisanga cahier de charge na yo mais c'est Katumbi. Ya liboso tango ya ka lobi ka yepo na poste te. Ya mi bala ye ba obi ya na cahier de charge. Félix atu na Katumbi cahier de charge no ya linini. Katumbi a lobi hotel. Tango Kabila aka président de la République na laka na 150 000 permis oye bande ko permettre ngana sa l'exploitation ya ba minéraux na Katanga tango na bebani na Kabila na songi akatumba mwake esali ete Kabila botolinga ngonyoso na tika yaki na 40 000 apamba Katumbi tabebani na Kabila nani comment il s'appelle encore Katumba mwake tango babandi makamba to penalty Katumba mwake ali na bomoyi conflit na bango moto azongisaka na Congo akatumba mwake raisonnez bien vous allez historien ya temps présent na temps passé na futur rapidement yoka na ziega sina union sacrée de Félix Tshisekedi atuni alobi fa comme premier ministre permis ya makambo babengi ba document na eko permettre na mambo exploitation de Félix Tshisekedi habité nzelo nga na ali nango komba nzela wana ali Congo na kanisa te makanisi wana soki na yebisi yango bakongomani bakosepela te ke yo ndenge nga kanisa kwa kaseye atako bakindomba bandima kote bakoza criminel économique okoko bimisa makanisa boy batu na ndeko Bemba bina mokonza mboka babite omoni te na fundi déjà l'état congolais pour na makambo na nga ya 7 millions de dollars hélicoptère au Kabila panzaka bandako na nga yo basalaka boy esengeli na za besoin ya application na yo pona nini l'état congolais a futanga mbongo. Félix avait tout le boko na table. Abinga kanisa ki boyelinga makambo etali Congo. Na kanisa ki boyelinga makambo zo le kana est. Et ali souci na bino. Na kanisa ki boyelinga pasi ya ba kongomani. Nzoka nde bino bo ali obe na intérêt na bino. O koto ali ki bazong selaye 150 000 permis na ye ya certificat pour l'exploitation ba minéraux. O koto ba nyongo de l'état congolais ali nango. Mais est-ce que yango na dozo so Congo? Tango ba moni ete Félix Tshisekedi yango na zo bisa ba kongomani. Défaut ya Félix Tshisekedi ali motema malamu ya ali nango akolinga Congo soki Katumbi na Bemba batuva kete kati ya Félix et ali Congo te banga ba bimisa makambo nyonso to bali ko bimisa te yango wana na bisi moyindo zanga keba bato bataki moyindo zangi mupepe na Kinshasa babiso yo bakindomba tango aye na makambo minemba to fulie mopepe mais lelo aye bakebiso to komi lokwa tonga finite na kati ya mopepe to chaki po batinde lokwa ballon d'essai Cheribert okende oyebi makambo yo sala na lak yo koko loba makambo zolobela Félix Tshisekedi te mwasi moko aleki na etando ikie ye aka député national kuna na kati assemblée comme ne Christelle Vanga na kati assemblée aka présidente ya commission en droit de l'homme et ali domaine au Kabila lingaka te po ba massacre ya Kabila violation en droit de l'homme Kabila c'est na mboko akoko lingate ba céder ngo semaine opposant donc moi suwana aka na même esprit na mabunda na Kabila et puis yango basaka ni ba pesa ka commission na est-ce que Vanga ko ebisa ba kongomani o ba votaka e bilan na ye en étant président ya commission en droit de l'homme to bénéficier nango nous sommes où akoko ebisa biso si na Kinshasa to lala to lamuka marche salema contre Gonsa Malo Dao Christelle Vanga bande ko soutenir ba bomisa bato akoko loba na biso rapport nino ya sala na opinion donc soki ba simbi Félix Tshisekedi ya lokwa ba simbi biso to kotelema union sacrée et ali loko eko bimisa biso na passe union sacrée ali loko eko longola biso na chômage to ali nango na nzala donc eko lingate bato batavaka po na Congo te bato batavaka po na mabumu na bango bato bazolinga bakoma ba milliardaire
balo bana Félix Tshisekedi nde bakangaka Kabila en otage ndenge ba mesanaka baningi ba nango ba Félix Tshisekedi. Dernière question, eza question moro nazo comprendre ngo tira moko Moïse Katumbi, bon na tché des côtés ba sociétaire na ba Lutundula, ba Moindo Nzangi, ba Chéribert Okende, ba Zoboya, le fait pour Félix il a responsabilisé bato ba outil fraîchement FCC le roi ba le Kwebo Baliaou. Alors que bango moko ba travailla des années avec Joseph Kabila. Lecture nous ça par rapport à la position. D'accord, yeba surtout Lutundula nyonso ngekoloba mamen Lutundula tiens. Lutundula la nani. Les loyo RCD tout comment nango na mboko au Congo. C'est grâce à Lutundula. Kamikaze à l'époque, oh Kabila la tisa ba grenade ya kufa na ba Congoman. Yango na pekisaka bana Congo batika komela malala. Kolia malala na ferme ya Kingakate ou taka na ferme ya Kingakate. Bacha virus moko bakango bosanana. Soko Amerika kama ya malala wana batu bakoma ko bosana Lutundula. Okoka motalobi o Lutundula moto malabu. Tala ni moto lokwa Lutundula. Akoko za moto non ndeko nanga yafe. Tozoka batu bazolo bababi o Lutundula za expérience parlementaire. To bénéficia kanango. Babi sabiso na mandat na bango depuis 2006-2011. Batikili para combien? Bali autorité budgétaire. Babi sabiso soki ya solo bakabeli ya pep. Loi nino ba voter ali na avantage na biso. Soko ke na Brazza ato sai 5 ans libanda okokuta lipe ali na même prix. Gamage ali pe ali le même. Et bongo bango. En étant ba député, yesika gaili, soki na lomela, soki na kataka kokombe kuna. Batakuna ba bénéficiaka na mandat na yaki député. Félix Tshisekedi n'est pas comme Kabila. Soki Kabila parenaka bango na bokonzi na bango ali baba les 40 volets. Ndenge Kabila parenaka bango Félix Tshisekedi alukwa bango te. Félix Tshisekedi atikali na vision ya peuple. Et puis faut ba yeba bango union sacrée et ali composer na misère ya population. Tokolinga te biloko bango bazolinga ba memela mokonza mboka. Est-ce que tout milieu tourner dans la union sacrée? Est-ce que ils a quoi affaiblir Félix? Et quoi affaiblir Félix c'était pour Félix ali na peuple. Peuple ali ko soutenir union sacrée. Katumbi ngai na yebaki ke Katumbi na Kabila si bazongana do be moto moko. Libala Katumbi na Kabila basanganaki. Basanganaki pour l'intérêt ya Congo te. Basanganaki pour baluka bazongisa alliance obaki nango. Est-ce que il y a ingratitude de la part de Nabino? Attitude à triomphalisme au besoin. Parce que les commissions Babi Katumbi a crédibilisé membre de l'union sacrée. Papa, d'abord Katumbi d'abord on a lié au sein de service à renseignement et sengeli na bango balanda Jean-Pierre Bemba et si gake kotia kije na ekuna na gemena na basusu mosudu ali koyoka komi ko recruter ba mercenaires bazo utaka bangi donc sengeli na service à renseignement bazwa makambo ano sérieux kije Jean-Pierre Bemba na gemena sengeli bo fongolela ngo misu bolandela yango parce que bango na nzela Soros baki na idée que bakota Félix Tshisekedi comme infiltré et puis na suka lokwa caméra kataki ko boma Félix ensemble na général ote kokupa de fait Kaim bango balingaki ba profiter de basa Félix Tshisekedi mabe nzambe nde moto lokwa Félix Tshisekedi na sima na ye loboko nzambe ali ezotindika ka liboso yango moni confusion ye mais na ngina lobelo komoko tango lobe ingratitude na Katumbi na Félix Tshisekedi nani ali na kilo peuple c'est Félix Tshisekedi. Katumbi c'est un leader mineur. Les lois yobi ke na Kabila yoko ba ko na katia kapwani na gouverneur ya Lubumbashi. Yalipo anipo gouverneur wana botole leadership Kabila. Bango mibale yoko ba yoko na katia alipo leadership ya Moïse et comment diviser. De l'autre côté ti Katumbi ina ka Mouyez yalipo na lwala ba botole déjà leadership. Donc yali signe ingratitude et yali que Félix Tshisekedi yali na alliance na peuple congolais et non na ba individu ba seneni baye. Donc yeba yango ete population nde moto asali Félix confiance obaki na Kabola libala yo na Kabila. Donc la population atindi Félix c'était que ça l'alliance na ba individu. Population atindi ça l'alliance eux comme même la population ni bonheur. Eux comme même la population kimia. En 2016 nous avons aussi cette émission le 16 janvier te commémora qui assassinat ya Moïse Kabila, ça fait 20 ans depuis qu'il a été assassiné et ça coïncide avec la libération il y a Edi Kapen qui aide Kanaé donc disons le garde rapproché naé. Mais curieusement, on a monioté qu'on rendre hommage à Moïse. Encore dans le Lumumba. On est allé Matumboli. Lumumba n'a reconnu comme héros national. Na même titre que Kumbaki national Tshisekedi wa Mulumba. Ndenge moko na reconnu Tagarosi Mukendi. Thérèse Kapangala. Mais tant que tout ninga makambonga na kende ko rendre hommage na Moïse moto a trahi biso. Comment ça? Même Taïla biso n'est jamais trahir les Congo, a trahir biso les sous. Mais nani azali géniteur et logo to benga infiltration. Si ensemble na ngwanda bango bato ba trahir mboka au Congo, bango bato ba memeli biso logo to benga infiltration.
kobosana te Moussa Laurent Désiré Kabila amemela biso James Kabarebe, amemela biso Defe Kaime, amemela biso même Azarias Rubewa. Un jour motuna tokotuna ka Rubewa. Pourquoi tango babengana James Kabarebe patron ya RCD, lobby nango mbala moko RCD botami. Donc Moussa ali modalité akufa pona mboka te. Moussa akufa ka pona ba intérêt na ye. Et loko toko senga nde na mokonza mboka puis na parlement. Te Moussa tikala koza jamais nationaliste. Ok, moto a fragilisé beaucoup sur le plan tel comme on a Moussa Laurent Désiré Kabila. Et puis l'incarnation et infiltration, c'est Joseph Kabila pour donner les alliés régime. Oh Moussa Yaka nango infiltration sur le plan national. Il y a comme même Rwandais ensemble. Na moto babenga ka professeur Arimo Vasakani mais tigana cité ne loko moga lettre capitale. Oui, sengeli ba kongomani ba yeba yango. Le 16 janvier biso doit ko senga te ba supprimer yango na calendrier. Et à kazuro tête ko nani ko kende ko s'incliner liboso tomba Moussa. Yo monite même motaboma et Joseph Kabila. Ti Kabila Moussa kota na sa mabele. Kabila se présenta deux fois. Jour à Liboso, Robaka na cercueil ya Pamba. Bo bacha na mausolée Bembe Batika na Zimbabwe. Ayaka s'inclina. Na une fois Pamba. Ti le loi ayaka te. Mais Félix Tshisekedi oh tout autour na ye. Ali na bolingo mboka. Ali na besoin ko sangisa ba Kongomani nyonso. Atale lobite. Ata ko Kabila sakinga mabe. Ata ko mama leka Kabila Janet Kabila tikala jamais ko linganga. Souci na bango na Kamere na Defe Kaime. Na Tcholo Numbi akiba bomanga. Mais akei quand même ko sanine. Ko se rendre hommage comme un ancien président de la République, pas comme un héros national, pas comme Makambo Badoubalobakanabiso que Mousse Sengeli et puis Biso de Kosengete, na rapport ma pink et Sengeli Baso Bemba Mousse Siga Kana Zimbabwe, va condamner yango. Et dans la Zimbabwe? Oui, on a Gaserge à Pamba. Te, a Gaserge à Pamba. On a Biso Bosolo de Konanga. En 10 secondes, parce que tu débordais déjà, caméra yango, va coordonner la bande de Konyoso, Bazana besoin pour poursuivre l'échange et puis Toro Kabolo. Oh alingaka Congo na alingaka Congo te na pesi numéro na nga alona singa biso tolobi ete biso tolobi 2023 élection ya li priorité te koleka social ya ba Kongomani to ali na besoin kimia na este to ali na besoin chômage na biso bazolango solution yango nde priorité loko to koyebisa mokonza mboka Félix Tshisekedi yangwana numéro na nga ya alona ya li plus 243 89 42 860 32 plus 243 89 42 860 32. Soko bengi do komi na WhatsApp okozwa ngai moko. Merci de votre passage. Ngai pe na tondi obotonde de konanga. Fin de cette émission, mesdames et messieurs, merci de votre sympathique et réelle attention. Merci à toute l'équipe technique de Congo Belge Télévision qui m'a aidé à vous présenter cette émission. Aussi, je profite pour faire un clin d'œil spécial à la patronne et présidente de la fondation Sakina, je cite Plamedi Boulanda Sakina. Elle est ambitieuse et battante. L'émission est terminée. Au revoir d'ici là. Portez-vous bien.